Amen libota. Amen baponami na tata. Tozala na esengo. Parce que na elembo ya lipamboli komonisama kati na biso. Bambula ebeti, masanjoli mbula, dimanche mbula. Elembo ya lipamboli ezali ya. Mais misusu baokima yango. Amen libota. Tokima yango te. Na liloba ya Nzambe toza basambeli ya molimo. Amen libota. Yango toyembi. Ate na ingulu ya loboko lolutu nalanda mongulu ya Nzambe. Nzambe utubingise chocho bana bebe etete Yesu tola o tozali yawe na nguya ya mokili oyo etolandi nkembo na nzete eyawe biso bana na yo ekolo Yesu lobelaka. Amen libota na batemoignage epesami awa nkolo alongisa te eh? Kasi yo kokisa mpe devoir ya tata parce que toza na baloi oyo ezali ya royale ya royauté ya Nzambe. Loi royale ya tata eza na kati ya mokili oyo. Ndenge moko mpe na ndeko Jacques alobaki malamu na kati na makomi mokanda ya Jacques 2 oke na 8 alobi nini? Maître ya loi atili ya kotatola deja kati na biso. Maître ya mibeko atili ya kotatola kati na biso. Yesu Kristo na Nazarete alobi linga moninga na yo ndenge yo moko mili. So makambo wana esalamaka kati na biso, koyinana ekozala te, matongi ekozala te, kotyolana ekozala te. Au contraire, bolingo na bolingo ekotonda kati na mokili. Amen libota. C'est pour cela message oyo tina ndenge ekola apesi yango kati na biso, ata na emoniseli elobamaki, babaki na monoko ekozala sukali, me kati na libumu ekozala bololo. Amen libota. Koyoka ekozala malamu, ozoyoka yango, ozoyoka yango malamu, me kosalela liloba na Nzambe eza difficile na bango. Baza babiangami, baponami na tata, eza facile mpo na bango. Amen libota. Zala mosambeli ya liloba na Nzambe na molimo. Moto aza moto ya molimo, moto aza vraiment moponami na tata. Message oyo ntina ezopesama, moto moko takozala na désobéissance ya malako na tata. Amen libota. Tala moto oyo mibeko. Nyonso ezalaki kati na ye. Amour. Abraham, tata Abalayama, ayambaki batinami na tata, ayebaki bango te, kasi alengelaki bango na kimia nyonso. Atali, ah, bato yango bazoleka balembi, ayebaki bango te, abengi bango, amoni kaka faso baotambola. Bino mo boyebi moto so awuti mosika nde bazalaka na kolemba. Amen libota. Abengi bango, boye bofanda nani, mwa mai, mwa fufu kuna ezolambama kuna epa Sara. Bolingo oyo Nkolo abengaki ekoko na kondi. Amen libota. Esengo ozala mpe na kondima, oyeba nini ozosala na kati ya liloba na Nzambe, eloko nini oyo naza kosala na kati ya liloba na Nzambe. Na suka na yango, lipamboli ebimaki na monoko ya basali na Nzambe. Bokobota mwa ntango mwana yango mpe abimaki na bonunu nyonso ya Sara. Sara mpe azalaki na koyimama, ntango ekokisamaki asepelaki na motema. Me na ntango Nkolo ya kosala ye, korekomande ye, pesanga mwana na yo Izaki mpo na mabo to na bambeka mosusu ezalaka oyo oyebaki te, osatande kuna yango te, brusquement balakisi yo, sala boye mpo na Nkolo na yo. Eske ngai na yo so oza mobiangami, okomona kwa babomi yo, okobeta mpe libaku. Amen libota. Pesanga mwana Izaki mabo. Abalayama, pesa ngai Izaki mpo na mabonza. Ka mwana no aliki nana, pesa ngai mpo na mabonza. Abalama pa ahezitaki te, lokola azalaki na bolingo ya moto ya mokili te, me bolingo ya Nzambe, azwaki mwana na ye kokende. Ah, papa, lakisa ngai ndeko oyo toza kotuma. Alobi, yo tokende kaka, okomona nyonso kaka ku yokamela koto oyo, tolanda message na kimia nyonso. Ntango bakomi, Abalayama atombola acuba ete, tika mwana zwa, me parce que namoni kondima na yo, zwa nyama, tumba mbeka na kimia nyonso. Tala kondima oyo Nkolo alakisaki epai na Abalayama, oyo Abalayama alakisaki epai na Nkolo na ye. C'est pour cela Nkolo abengaki koko na kondi. Amen libota. Seke yo mwana liloba na Nzambe, tindi oza na kati ya mokili oyo ya se, tonda na obéissance ya tata, noka obéissance ya mokili. Parce que so ofandisi tous les lois nyonso ya royauté ya tata, Nkolo aza na posa ozalaka na bolingo na ye. Linga Yawe Nzambe no na bomoi no mobi na makanisi no mobimba. So tolinga Nkolo na biso na bomoi na biso mobimba, yebaka ete loi ya mokili ekokanga biso te, parce que loi oyo eza ya royaume ya tata, na ya royauté ya tata, ekotikala kolingwa te, ekotikalaka kochange mpe te, ekozalaka kaka bongo. Me moto afandisi loi ya yauli, loi ya bizalelo ya mabe, kanza eza kati na yo, kokoso moko boye, présence ya moninga epai na yo esalo mabe, yebaka ete oza kati na kosepela ya tata te, Nkolo aza na yo elongo te. Amen libota. C'est pour cela oyebi septième trompette, elaka ya kobebisa babe na kati na mokili, elaka ya kobebisa babebisi na kati na mokili. Peut-être yo mpo oza mobebisi. Amen libota. Ka loyembo wana ezobeta ngai na yo mobebisi na tani na ntango oza ensemble na baninga, atake oza fort, ozoyoka liloba na Nzambe, ozolanda yango, mote azonguluma butu mpe lokola moi awa. Linga moninga na yo ndenge yo moko milingaka, linga Yawe Nzambe no na bomoi no mobimba. Sikoyo ntango oyaka koapprendre na kati ya université ya molimo, ntango ozongi na bandako na bino, tentation ya diable ye ezwi mpe na kimia nyonso, oza kobebisa. Na ntango moto aoloba deja na ye mpe mosambeli, oza mobebisi. Oye na kati esika oyoki malamu, septième trompette ekoyembami, elaka ya kobebisa babebisi kati na mokili, elaka ya kobebisa babebisi na mokili. Amen. Mise contrôle, mitala malamu. So oza mobebisi, longa mobebisi, zonga kati na nzela ya Yawe Nza. Amen libota. Babi, si quelqu'un ajoute quelque chose, soko moto abakisi ka mwa eloko, ya kobenga na ye mpe alongoli. Amen libota. Eloba Nzambe ekobakisa te, ekolongola te, me bilaka na tata oyo alakaki ekokisami na kimia nio. Promesse okola prometaki biso, esengalaki nati na molimo mosali, ekokisami na kimia nio. Ngai nayo tomoni yango. Landa Yawe Nzambe na yo mpo na litomba te, mpo na bomoi na yo ebika na mokolo ya suka. Ntina ndenge osala bambeka wana nyonso, lakisaka bolingo epa Nkolo, parce que Nkolo nde moto apesaka mosolo. Libonza malamu, motema motuta. Toza na bofrande involontaire, offrande volontaire mpe ezali. Amen. Bofrande eza bamarke ebele. Offrande, mwana, eloba Nzambe, ebeta libaku te na ta oyo oza koyoka malako na Tata. Salela yango ntindo oza kati na mokili, ntina efandi yo na kati ya mokili oyo ya se. Ezala na bokebi, parce que monguna ya Satana azalaka toujours pembeni na biso mpona kopengwisa biso kati na nzela ya Yawe Nzambe. Mais kati na nzela ya Yawe Nzambe ezalaka esengo kati na babulami na Yawe Nzambe. Amen. Libota misu bamona yango lokola baventure, misu bamona yango lokola théâtre eza kosalama, mais elaka na Tata déjà esili kokokisama te. Yango ya Molimo Mosantu, ngai nao tomoni yango, mais tozela ni mpo tosalela yango. Esengi tobeta kutolo. Tala sa grandeur aparle jour wana, exhortation tolandi yango, alobi malamu soki ozoya kaka na liloba na Nzambe. Tala Jésus Christ, batangaki ye na kotanga na makomi, toyoki histoire na ye eleki. Elaka ya Molimo Mosantu yango ekokisami, ngai nao tomoni yango farafa. Soki ozozela ni mpo osalela liloba na Nzambe, esengo na baoyo bakosalela liloba na Nzambe. Molimo Mosantu ye aye kati na biso, azali koloba butu mpe lokola mwa azali konguluma. Tonda na bolingo na moto nyonso na ntango eza kati na mokili oyo ya se. Tata oyo Satana akozimbisa motema na yo mpo tobatela malako na Tata te, yebaka ete eza kaka toujours pasi mpe mawa. Amen. Bota eza pasi mpe mawa. Bolingo oyo Nkolo aza nango bosenga, so oza na bolingo Yawe Nzambe na yo, okotala kute mbongo oza nango na poche, okotiela Yawe Nzambe no fwani na kimia nyonso, parce que eza mikumba. Oya kotika mikumba no na kati oyo esika na kimia nyonso, parce que kola bopesanga mikumba, bino bozala li oya kotika mikumba no epai Yawe Nzambe. C'est pour cela kola alobaki ete okoki koya epai Yawe Nzambe maboko pamba te. Offrande, misusu batumbela banzambe mosusu offrande, bambekano lolenge nini? Parce que boyebi ya solo kati na bango ezali te, bososoli mpe ezali kati na bango te. Kati na bango bakangi mitema na noki te Yawe asunga bango, noki te Yawe abikisa ba atake. Ngai na yo tozali kati na bwani ya Molimo Mosantu, toye na kati oyo esika toza koyoka bazoteya biso butu mpe lokola moi, baversets eza kobima awa butu mpe lokola moi. Ngai na yo tozozela ni mpo tosalela liloba ya Nzambe. Amen. Libota, zelaka lobi te, bangabanga te. Ozali nani mpo ete obanga moto akokufa? Parce que cérémonie ya satanique eyebanaka, cérémonie ya Nzambe ya likolo eyebanaka. Amen. Libota, Satana kuna akangi, ayebisi moto: zwa etenda rouge oyo, abimisi yango, atie, kanga na loboko, tambola na yango, yango eza protection na yo. Moto mpe andimi, atie mpe assurance na ye kati na eloko wana, abosani mozalisi na ye po ete kuna akenda kodepense ebele. Amen. Libota, bososoli ebungaki kati na moto. Na ntango liloba Nzambe eyinde mpo ezongisa bososoli ya Nkolo kati na bomoi na yo, bososoli ya royaume ya Nzambe ezonga kati na mokili, bokonzi ya mokili oyo ya se nyonso esila kofukamela bikeko. Totika kofukamela banzambi-nzambi, totika kotumba bambeka ya pamba, mais totumba mbeka epai ya Nkolo na bomoi, parce que molimo na biso ezalaki ya kobunga. Salaka effort oracheter, ozwa molimo na yo, otia yango na esika Nkolo alingaki, na esika Nkolo azalaki na bosenga ezala, mpo ete mokolo ya suka obunga nzela te. Amen. Libota, kobunga nzela oyo mokili eza kobunga, oyo toza kobunga mpo na kozanga boyebi ya Nzambe, mpo na kozanga koyeba valeur ya église oyo, mpo na kozanga koyeba valeur ya Nkolo oyo akeli yo. Obosani mozalisi na yo, obosani na Nkolo akeli yo, oyo asala yo, obosani ye. C'est pour cela oservir kaka bakutimi ya bafamille, oservir bokoko ya kala kaka yo oservi yango, obosani Nkolo na yo. E tosalaka boye te, tosalaka epai Yawe Nzambe eza na eloko moko te na kati ya mokili oyo. Tosa Yawe Nzambe, longwa na ma nde yango ezala kisi mpo na nzoto na yo mpe mafuta mpo na mikuwa na yo. Amen. Libota, bakozala te ke zwa singa boye, kanga na loketo na yo, jamais. Oyo eza cérémonie satanique, eza koyeba, eza komona na mpwasa. Na ntango Molimo Mosantu ayi, esengi alobela bino mpwasa mpo ete makomi nyonso ekokisama kati na bino, mpo ete bino bososoli ya nzoto elongwa kati na bino. Amen. Libota. Bozali basambeli ya molimo, bosambela Yawe Nzambe na molimo mpe na so. C'est pour cela lobi les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vrai. Amen libota. Est-ce que yoza faux adorateur to vrais adorateur? Amen libota. Est-ce que tozali ba faux to ba vrai? Amen libota. Est-ce que oza ko adorer Nzambe na molimo to na mosuni kaka? Amen libota. Yembela Yawe nzembo, Nzambe ye asali misala na sembo, ebandi yose eyemba mwana na Siona, Nzambe ya bule azali monene. Amen libota. Ata mokili boyi na yo mpo na malako na tata, mpo bateli loi ya royauté ya tata, yo lengalenga soko moke, parce que oza koobéir oyo eza commandement ya oyo Nzambe motindi no na kati ya mokili oyo ya se, parce que molimo nyonso ebungi eza ndenge nini? C'est pour cela tomilelaka makasi, milimo ya mingi eza kobunga. Sikoyo Nkolo aza na posa nini? Milimo ya baponami na tata ezonga na nze. Na ntango oza moponami na tata, soki oza kobunga bunga bunga pamba pamba, eske oyebi na nzela te? Esengo oyekola nzela malamu mpo tozala na kobunga nzela te, parceke babelaka ya kobebisa babebisi. Soki oza deya kati na kobunga nzela, okomi mpe mobebisi. Amen libota, okomi na desobéissance ya Nzambe. Eta na ye mondima liloba. Moto mosusu akosala ne baproblème, me mondima liloba bamema ngambo. Hey, na ye mpe mondima liloba, na ye mpe mosambeli, na ye mpe azalaka boye. Mwa liloba Nzambe esambelaka mpo na Nkolo akela likolo na se. Kosambelaka moto mpo na moto aza na mai na makila te. Amen libota. C'est pour cela Jésus Christ ntango ayaki na kati ya mokili, abi je suis la vie. Amen libota. Vie oyo bazolakisa ngai nayo eza ya mosuni oyo te, parce que na kati ya vie ya mosuni, c'est pour cela litomba ya mbongo yaka kobala, okozwa mutuka, simba contact, kavu kavu, démarrer, sala boye, hey, fukama, lala libumu nzala, lala na mabele, lala libumu na mabele boye. Amen libota. Lala libumu, balalisa bato na mabele, basala makambo ebele ya kibongo. Mokili elingaki mi sensationnel oyo ezomona na mpwasi, me ntango Molimo Mosantu aye, aza kotalisa bino ve molimo ya verite eye na kati ya mokili, ezali kotalisa mokili verite mpo ete moto alongwa na nkuta, parce que moto alingaki bosolo koleka na Yawe Nzambe na ye. Moto akende eglise mpo ete azwa mosolo, abosani oyo akeli, oyo alamusi ye na ntongo nyonso mpe kotambola na journée awa. Abosani moto azopesa ye pema ya kolata na mwa elamba ya kotambola na yango, abosani ye. Olakende mpo ya koluka bomoi bwa seko, akomi koluka oyo ezali biloko ya mokili, alors que Christ alobaki: cherchez premièrement la royaume de et la justice, nyonso ekoyela bino lokola mata. Biloko nyonso ya mokili oyo ekokani na moninga na yo te, biloko nyonso ya mokili oyo ekokani na ndeko na yo te. Amen libota. Jamais okolingaka ndeko obotami na libumu moko, mocopo moko, jamais. Ata moleki nzela alinga ye koleka. Amen libota. Okolo aza nango bosenga kati na ngai na yo, tofandisa yango wana bolingo, amour, intérêt je. C'est pour cela bambaso ebwakama na mokili. C'est pour cela moto aza na mposa moninga na ye akende brusquement, ye atikala mpo na bolingo ya mosolo, mpo ete arécupere place wana. Nazalaka na place wana, mwana liloba. Soki ozolanda Yawe Nzambe na yo mpo na babien materiel, yeba ke bolingo ya Nzambe eza kati na yo te, okomi na bolingo ya mosolo. Seke yaka na kati oyo esika oyekola message ya likolo, parce que mokolo ya suka omona miso na tata na lola. Amen libota. Ndenge Molimo Mosantu azali kotatola biso, azali kolakisa ngai na yo, esengi tosepela. Kasi bosepela mpe boyoka esengo libela na yango ezali ngai kotonga, ete etala na kotonga Yelusaleme mpo na kosanjola, mpe bato na ye mpo na esengo bakosepela kati na Yelusaleme, akoyoka esengo kati na bato na nga. Amen libota. Kasi bosepela mpe boyoka esengo na yango Nzambe aza kotonga Yerusaleme. Yerusaleme yango deja etongami, Yerusaleme ya sika oyo Nkolo atongi kati na biso. Esengaki nde Molimo Mosantu ntango aye deja atongi yango, alakisi verite na tata. Molimo na ngai na yo eza kozwa solution na kimia nyo. Kasi wapi volonté, wapi bolingo ya Yawe Nzambe yango? Eske oza kolakisa yango? Wapi bolingo ya Nkolo na yo? Eske oza kolakisa yango? Amen libota. Ndeko atuni motuna. Ezekiel, mwasi na ye akufi. Nkolo alobi kosala matanga soko moke, kosala matanga te. Me na bato babanda kokamwa, bayebisi Ezekiel, yebisa biso ntina nini yo osali makambo ya boye. Mpo na nini ozoyebisa biso ntina te? Amen libota. Motuna atuni mandefu elingi koloba nini? Makambo mabe. Atuni nini? Motuna bokomaki te? Mandefu elingi koloba nini? Mpe akolia kwanga te elingi koloba nini? So otali na Ezai 4 babi bakolia kwanga mo, bakolata elamba mo. Kwanga eza parole oyo toza kolo oyo toya kopesa bino na kati ya esika. Alors kwanga ya mpe mabe ezali, kwanga ya malamu mpe ezali. Kwanga mpe mosusu okolia yango mpe ebebisi yo libumu. Amen bota, ebungisi yo mpe nzela. Siko kwanga oyo Nkolo aza kopesa bino ezali kwanga oyo akozongisa bolingo na moto nyonso, bilei ya molimo. Amen bota, tangela biso yango. Tozali na mokanda ya Ezekiel 24 22, tokotanga na komona Yesu na sala. Amen. 21. 22,26. Ok. Lobela ndako na Isalaele ete Nkolo Yawe alobi boye ete, tala, nakobebisa esika na bule na nga. Nkembo na lolendo na bino, esengo na miso na bino mpe mposa na motema na bino, mpe bana na bino babali mpe basi, baoyo na mopanga, mpe bino bokosala mpela moko esalaki ngai. Bokozipa mandefu na bino te. 26 26. Na mokolo yango mokimi akokoma epai na yo mpo na kotondola sango oyo tokozongela. 26. Na mokolo yango mokimi akokoma epai na yo mpo na kotondola sango oyo. Verset. Amen bota. Balobi nini? Nkembo na bino ya lole, komimatisa na bino mapeka wana. Mosakoli azoyebisa libota ya Isalaele, nkembo na bino ya lolendo, kotombola na bino ya mapeka ya lolendo. Abi bokosala lolenge nga mpe nasala, nasalaki. Amen bota. Ndenge ekola rekomandaki ye asala, abi so mwasi nakufi kosala matanga te, kolela te, kosala eloko moko te, kasi zwa elamba kanga kati na moto na yo mpe zipa mandefu na kimenyo. Amen libota. Eza bongo te, esengi tokomaka mituna mpo ete tokendaka mpe na lombango. Siko mandefu elingi koloba ndenge nini? Ezali kolakisa nini? Elamba akangaki na moto alingi koloba nini? Amen libota. Kobatela connaissance na ta, kobatela mayele ya molimo. Lokola libota wana na ta wana bazalaki kosala makambo ya mabe mingi, makambo ya lolendo mpe ezalaki kati na bango. C'est pour ça alobaki na bango ni bokanga mandefu na bi abayebaka yango na nini? Amen. Est-ce que tozolanda message ya tata na kimia? Bakanga yango ya nini? Tala Samson, ezaka image ya suki. Tala Samson, bayebisi okata suki ni soko moke. Toana ba fausse connaissance eza pe kila image ya suki. Ba vraie connaissance ezaka image ya suki. Siko faux connaissance ezali kati na libota wana. C'est pour cela mosakola bandaki kopesa bango prophétie lokola ya Pamela, kolakisa bango nini? Bobomba bamandefu na bino wana. Amen bota. So moto ya mandefu po amilakisa no, fo amilakisa kati na bato. Bokozipa mandefu. Bokozipa mandefu, kasi bobomba mandefu. Bokozipa mandefu na bino o wana. Seke bizalelo ya mabe, lolendo, nkuta, kobude Nkolo na bomoi. Nkolo ayoki bango kele. C'est pour cela lobaki na mosakoli, loba na libota basala lokola yo mpe osalaki na kimia nyonso. Amen. Libota bakokanga suki na bango na moto, bakozipa madefu na bango na kimia nyonso, parce que makambo bango osala ezalaki contre malako ya tata. Seke ngai naomona liloba na Nzambe. C'est pour cela ndeko atuni motuna mpo ete efortifie biso. Ngai nao jamais tokobimisa misisa wana ya kala oyo tozalaki na yango. Babi makambo na liboso makokisama soko moke, mai ape kati na motema te. Seke oyo nde ekokokisama te, bizelo nyonso ya mabe oyo tozalaki na yango wana eya mpe kati na mitema na biso te. To comprendre message oyo, tosimba malako oyo. Rythme nyonso ya coutume yo ozali na yango su te. Rythme nyonso ya balie nyonso wana yo oza kati na yango te, parce que yo olongwe deja kati na libulu. Amen. Libota kola tina ya makambo makolo na yo likolo na libanga, seke yo zipa mandefu na yo mpe bomba connaissance na yo ya mabe wana, bomba mpe boyebi na yo ya mabe. Boyebi ya mabe kozala lolenge nini? Moninga atonga yo, aye koswanisa yo boye, yo mobimpesi na koswana, eza deja boyebi ya mabe, eza deja bososoli ya mabe. Soki natiki ye amatela ngai, akomonela ngai, esenga mpe namatela ye mpo ete miso ya bato emona. Wana osali mpo miso ya bato emona Nkolo na bomoi te. Amen. Libota, moto asali mpo Nkolo na bomoi amona ye, akozala na komikitisa, parce que Nkolo alobi l'humilité précède la. So omikitisi, Nkolo akotombola yo. Mais pourquoi yo oza komimatisa à tout le temps? Amen. Libota, zala na komikitisa, Nkolo akotombola. Amen. Libota. Amen. C'est pour cela mama atuni motuna, bomoni loi ya royaume, ya royaume, ya royauté ya tata ekotikala kochange te. Ntango bababi mosuni ya mabe, seke eza mabe. Topesa exemple ya bandeko na biso wana plusieurs fois, omoni bango ntango bakomaka na eleko bazalaka se wana, eza siko problème ya motema no moko. Senga siko makasi epa Nkolo, parce que yango wana epekisami, parce que Nkolo alota biso eloko oyo ezali malamu mpo na yo. Amen. Libota, na moma wana soki yo moko kensele eleki, soki okoki kozongela kaka yo wana, eza yo na Nzambe na yo, tuna yo na Nzambe na yo. Soki okotika kaka libela, kaka yo na Nzambe na yo. Mais Nkolo alobi kolia soko moke. Amen. Mais lelo ezopekisa. Amen. Libota, motuna na mpe eza équation wana sikoyo eza yo moko na Nzambe na yo, yo moko na Nzambe na yo. Otiki avant sainte cène, bocelebre sainte cène, sainte cène esili, etikali yo na Nzambe na yo. Mpo na ngai ezaki etika libe. Amen. Libota, tika nde libela, parce que liloba ezopekisa te te. Amen. Libota, to comprendre message oyo, to tososola malako ya tata. So tososoli malako ya tata, Nkolo na bomoi ya kofanda kati na bomoi na yo. Amen. Libota, c'est pour cela tongi mokili na sika, mpo ete makambo ya liboso makokisama esu te, mazonga su kati na mitema na bino te. Amen. Libota, tino longwe na balie ya kutime, longwa libela. Tino longwe na balie moko ya kotonga, longwa libela. Tino longwe na mikakatano moko boyekanga yo ya koyina kaka moninga, longwa libela. Amen. Libota, c'est pour cela liloba Nzambe ekobuka fondation nyonso ya lolendo, ekobuka bandako nyonso ya lolendo, ekobuka bisika nyonso ya lolendo. Amen. Libota, Yesu Kristo ntango ayaki na mokili azalaki komilakisa te, mais azalaki toujours na kimia. Mais na monoko na ye, témoignage oyo bandaki koloba nde bandaki kolakisa lokumu na ye ezalaki likolo epai na Nkolo na ye. Amen. Libota. Amen. Baponami na tata, seke ngai noti tobengai mwa eloba ya Nzambe, tozala vraiment basambeli ya molimo, tozala basambeli ya mosuni te. So toza basambeli ya molimo, tokoyeba komikitisa kati na baninga. Mais so toza basambeli ya mosuni, ya nzoto, tokoyeba komimatisa na kimia nyonso. Amen. Libota, angai nalati te, ah ndeko wana alati kitoko, esengi nabwakele boye, ah ndeko wana asombi bamituka ebele, esengi nalongole na mokili. Soki yo olingaka nde kaka yo nde ozala kaka moninga te, molili esprit mokili mobi et surtout kote oyo komeka na bango na bango koyinana.